loyeba po ozalangele nati e ko imposer biso ba indo retour au bercail milingela ka déjà milingela ka po o yam seza e bandiza o te bandeli nani komite o ya makasi kozala e moyindo ozala wapi nini yo yebi ni ba prévenir yo elo moko te e bomba meli phase spirituelle pamati bango bana misu mini ba monaka e bango ba yebisaka bana na bango o baza studé na bango poto za ba précaution ito yeba malamu ete mokili ya lobi moyindo yoko kamba mais okamba na connaissance intelligence nini il faut batu ba mekola mode de vie no moyindo oyo pesa nkongolelo tukadi ya oyeba ya yo pole ngonganizo ko kakalate e yo ozala kola modèle ozala ndakisa oyo mokili ekolanda wapi o te pesi bientôt zima tamulaye na biano pour komona ete eza le mot planétaire le mot planétaire donc yo koma lokola soki bazwi kisango ezali et basa la commerce bazwa mbongo na bango misolo ya bango mais ba vie eza sacrifié moni donc mokili ezolongwa na bloc occident et c'est la transition et lelo tala acte moko e uti koleka ba benga ngo ville sainte na bango Rome Italie aza Europe na maza ville plus touchée les plus frappées za bango dans des 1500 personnes au ba profit déjà et ba on ba ni m'appelle tu donnes terre les ba ko ma en Afrique na maladie Ebola et aka et boma ba tebele sur séro en ezaka na niveau internet il y a l'information te ba pesa combien de morts Ebola boma ba toi na Congo kaka et bango malisa mi kuna mekisi et ute pa na bango et gouvernement fa pesa mbongo et ba taxer combien ba boma ba ala tourna bango tande ba komi bazui kipelekese moni donc ville sainte wana lelo bakabwani te faut bakabwana ingeta lelo France akangi ba frontière boy Italie ba vo ba train ba bis akangi c'est bien parce que bango le ba ki ini et ba faire désigner biso bakaboli biso comme langa comme epsoa bon Rwandais veut dire kaboli biso et les baillé trop faible et bango pe faut bakabwana bango pe faut bakabwana et babandi ako kabwana les ba okabwana comme faible et né sali que transition na côte asiatique polaire africain qui sont na ma les mukile qui sont na maboko mwana nzambe ya nzambe et sili parce que ba précaution déjà ils ont makasi parce que makamoto balelo o ezala kité et jeunesse azaka na sentiment musique kité bankité alcool té faut lobby total faut le total lobby ndenge ni mukili tozoke na lobby moni donc lelo Chine ayeko bande kone batiki vie sainte na bango pouvoir spirituel na bango ya mondele Europe eza Rome Italie batiki ba isolé mais tala Asie auti aena tonne avion mobimba de tonnes ya soutien ya lisungi a aider vie sainte na bango et le bini si plan spirituel veut arracher bango bokonzeki et kei Europe atika suko telemasu tekei parce que l'aime ta sungi au continue pas dans une force terre la main qui danse la main qui dirige hein action Chine sali sili et sili a aider bango asungi bango financièrement sungi ya ina ba matériel na ye ba casque ba kisi ba nini mama koki mboko ba médecin nyonso ya ina ili bango ville sainte na bino et mala mobis na mboko to trompe à décret que non avion monté européen ça a constitué un bloc spirituel na bango faut aller rire et encore regretter ba dirigeant européen regretter pourquoi la décision au constitué biso et Léona et papa Fandi sans dire un mot hein bazu dette hein c'est plan spirituel de Chine a vu supériorité en Europe et sili balali et sili donc biso Afrique et ba gens batika ko senga libanda mbongo eza na mboko na biso et ko senga libanda ya faiblesse c'est plan spirituel te oh Congo toi paradis Congo terre promise au Congo l'étoile d'Afrique voilà je suis au Congo toi paradis Congo terre promise oh étoile
étoile d'Afrique, Dieu t'a choisi. Erwan Ikote Tatiti Ghana Lucie Assassa Papi Okito Dr Simba Luzaya Diona Luanda Bishuka Bamba Mike Makema Itesheni Kabeya Shisekanu Jessica Solomon Mifi Abia DJ Miel Raf Nginu Le pétrolier Laurent Sokoko. L'agence d'export et d'import Michel Atlantic Shipping Eye Bana ya Canada Bana ya USA Bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes de voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles. Na koti na ba koli na bino na Kinshasa, bomitungisa penza te. Please, bakoya koza koli tinanda. Pour tout contact, benga Michel Lukadi. Plus 1 508 371 60 43 USA na Canada. Pour la Kinshasa, benga na plus 243 89 551 30 38. Michelo Atlantic Shipping. Yaboye. Bazuwapi. Oza mwana nchangu mwana njili oyibi yango bien que JB service eza agence ya mwana njili mwana nchangu mais ozo sazade otinaka ba koli na ba chance moko boye banotina koli mona 2004 pile na 2019 koli yango yate oyibi ke pile eza na passe agence eza moko on a déjà mon njili na Saint-Thérèse JB service ngamo na confirmer ngo po tindi diko li 10 ans c'est commis et puis les gens li kokomate mbala moko papa ni za kuleliseo donc c'est aussi ni magasin JB service eza kaka wana kisasate mais ça se soit kuzanga kuibe jadi woye mbimba JB service soko kena Brazzaville eza na kati ya Brazza bona batu bakamata biloko na bango na Brazzaville précisément eza à côté ya aéroport ya Maya terrain moko eza wana ya football modinte maman dit ayenzila moko na biloko maman dit oui naenzila mona biloko tokoma elobi toza a pona bino tosa musala pona bino anja mundeli te mutu muindo azali congolais lokula yo na ngai azali mutu mwindu me makila mundele José Bayila yango moni JB service mikolo ibatu bazolubaka leka papa J'avais entendu et j'ai vu. Félicitations à Congo Promo TV. Raf Ngindou, félicitations pour la promotion, c'est la rapport d'artiste. Que Dieu te bénisse. À connaît pas demander, il n'y a rien en face. Suivez Congo Promo TV avec le PDG Raf Ngindou. Nanenga mabete Congo Promo Raf Ngindou. Boga, en tout cas, félicitations, merci Sito Oumela. Raf Ngindou, le présentateur la force créative Congo Promo. Boroto, ça n'a pas militaire na Congo Promo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo, tv5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindou, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindou. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui t'orcos net na film. Congo Promo babundana nango. Raf Ngindou. Congo Promo. Wata plus, wata na boss. Voilà, très chers internautes, bomoni plateau lisusu na moko ya bino oyo bolinga kolanda mingi na ndinga oyo tobengi manaka ya biso paternel et maternel na lolaka ya mboka ya poto oyo babengi lingala nde tozana posa ba mama nyonso oyo
baza na posa interprète na ba jie na ba wapi nyonso ba yoka message nini Tata Ngunza opesa biso interprète azala te yango to meme pena na langue o biso to bengi langue maternelle eza bongo to lobaka na lingala. Tata Ngunza sango boni ingeta mopanzi sango mbuta mutu na biso ya denzo mutabatebele eza bongo mutabatebele vraiment ingeta lelo soto kimi pa na bino Congo Promo toza malamu bambote na bayebanso baza kolanda biso epai bozwami biso bongo Tata Ngunza wapi oyo susu toye na ntina moko toyoka liboso na bino epona kolakisa monene ya moto moyindo oyo wapi yazali mokolo mokili oyo wapi abandaki kokamba mokili oyo wapi so ayebaki ntina kozala naye kati na mokili oyo Nzambe apesaki ye et atiaki ete po azala moleki passager matiaki etaki mokolo mokili epo towumei na mokili tokenda tozongaka na ya biso Fumuki Mbangu toza koyebisa misala oyo asalaki mpe lelo ebalisami na libaku ya mbotama ya Fumuki Mbangu tati na oyo toyesu liboso na bino bandeko mpona kotalisa bino tina importance makasi ya koyeba Fumuki Mbangu. Voilà, na banza ke tomoni à côté droite lisusu tomoni tozana papa na biso donc Tata Ngunza bomoni Tata Ngunza donc chez Tata Ngunza zokoleza ya denzo teme ya denzo zo pia vérité toyeba Tata Ngunza a commis déjà na combien de membres be ba commis déjà na lisanga boni papa tomoni kuna soki okoki kopesa biso mona yo par rapport ya plateau oyo ya biso bayindo sengo ndenge bao basepelaka na eteni ya mindele nde bongo biso mpe toza kosepela awa na banzi bomesana komona Tata Ngunza ye moko kasi azalaka ye moko te aza na bato oyo mpe tozalaka na ye napesami na nkombo ya Kainda Mutombo Gwanye Molumande bongo bemingi babenganga Tata Bora nde bongo napesi bino matondo ingeta. J'espère que boti kolanda ba présentation ya Tata Ngunza na papa na biso asi kopesa bino kombo toyebite kombo yango soki boko ma commentaire nano ya kombo na se wala ndenge ya denzo alinga kesala ka bien bomesa kitoko azongisela yango Tata Ngunza. Tata Ngunza tomoni lelo toza bongo na mois de mars oyo biso na manaka ya lopoto ke to bengi journée de la femme boyo lobiki mbotama ya Fumuki Mbangu. Fumuki Mbangu abotama na mois de mars ingeta Fumuki Mbangu mobikisa bayindo baki na mkolo ba botamaki ba mfo mkolo ezala Fumuki Mbangu botami le 9 mars 1889 doit obamonaki mokili koya bongo na bango na mokili na mabele bongo ya Congo neteni ya mbanza nkamba kasi yambo Fumuki Mbangu le 9 mars wana bayaki deja yambo bayaki bongo na mbela topelaka elakaki yaki mpavita le 2 juillet 1706 wabi bazotumba yaki mpavita na mwana na mokongo abotikata mwana oyo paske yayebeloko te mais badongolo miso loposo pembe bakatoliki batumbi yaki mpavita na mwana mokongo nde alakaki ete mwana bootumba kozonga na komba mbangudi mozipoli ya maye mabombama moni nde bongo yekisala ete ya parti ka maloba ya prophétesse ya Kimpavita mama Kimpavita nemwa Kimpavita ye kosala ete déjà Fumuki Mbangu sa botami déjà et puis phénomène moko ya botama na eteni bongo ya Congo ete lokola baneda ko piéger ba diminuer to ya natalité ya bato neteni ya Congo parce que ba mona ki fox Congo eza na vocation ya ndeti mwana liboso kwa charge ya baleki ana vocation alors comment ko éliminer population ya royaume Congo to ya eteni ya Congo kotia ba virus ba maladie na ba source na ba mai nde yeko sala ete soki mama kofina mwana ba comme ko bel ja Kimbangu fula mwana e ba kozwa ba ramo ba morceau ba eteni ya makasa ya nzete kopepela mowei komla mpepe kota na est leki na west e mwana zo na bomba baobela ka Kimbangu fula donc Kimbangu ayaki dia yambo ya na musuni e na ba sauver nyonso baya na ba race nyonso bazo ba bikisi ba guide spirituel na bango e ya biso Fumuki Mbangu ayaki na bokasi oto ko compara ngona ba bikisi mususu te e ne ignorance na biso ba yindo kozanga koyeba Fumuki Mbangu wana ndito pesa biso parce que ozoko ignorer na kozala na biso
moni et puis oyo bongo asalaki manso oyo totanga na bamikanda mosusu mais tomoni yango na kimona meso Fungimba abotamaki nanu yambo na musuni nde ekosala ete tokomi mokolo topesi date wana ya Fumuki Mbangu moni abotama na tata kuyela na nengo alwezi baboti ya musuni ya Fumuki Mbangu moni alors Fumuki Mbangu azu kombo tata te kombo ya mama te ayaki dia yambo ya zemi ya nengo alimuzokola ayopia deja kombo ne bobenganga Kimbangu moni fika sweka Kimbangu Kimbangu azu kombo te ende Kimbangu lera botami yamba botama le 9 ans les 6 na mbanza nkamba deja otobenga bambemba to ba aigle 9 aigle e baye bazo sillonner na la basse altitude na nkamba e ba sage na bankumu ya nkamba baye balobi te phénomène na tout monde ngote e bande ka bakonzi bande comme na musika azande ka bokonzi c'est to yamba mokonzi awota ngoya mo mususu e babongisa nkamba babongisi mabeli babongisi mboka kwa mwana babongisa keteni wana e bankumu e baozela mokonzi visite moko surprise esama na mboka et bakomi 3 jours bandiki bazote pape na ko bande bikaka eke ninga za munene na papu nae est-ce que 9 ndeki chiffre 9 wani na kati mon ba complet la 9e jour le 9 wana e bandiki Fumba ngabotami e bandiki ba yesko na ndako Fumba ngabotami laki mon e lokola mama Louise na tata kuyela bazaki lokola babiki se bato ya basalisi bakisa boko bazaki donc abina makila o epona maki ba ya préparer moni baada mingi attaché na kinkulu na bokoko ndi yaki pena kosala ete Fumumbanga pona abotamela kuna kwa pe ko pona eteni moka bayindo abotamela pamataza na molimo et force wana énergie zo lukanto ni gelata et a trouver ni ibotame pai oyo ibotamela ki mais to souligner abotama te pona ba Congo atima ka te pona ba Congo et énergie wana identifier ka te pona ba Congo te mon apona ki bongo et par rapport ya ba calcul spirituel singela ki bongo les Fumimbangu le abotami déjà et celle était batu phénomène wana et katanisi comme kolokomba botami mon et phénomène wana ya kusiku sabatu na komba mbango modification comme katami mkolokomba bonda a botami abotama ki lokola batu nyonso ingeta eza mobeku tata mokila tikela biso ayoko botama. Et après cela, bandeke baeko kende batiki baeko kembe baeko tika un grand esprit un sauveur baeko faire identifier que mutu na bino yo abotam to tiki mokonzi mais ba konza musuni e baye baaki ba comprendre ba bia makamna ba sala ka bango ba sala mamna bango wana kubikola ba kisa bakoko bango wana e ba prêter attention te que mutu ma botami wana molimo botami na molimo oyo amboki bokonzi eli biso ne to ko sala ngo e fuma ba traiter moi le kola bana nyeso ingeta mena kozala na ye na bokoli na yende sikoyo e babile mbozo la kisama ya mingi metozwaka ndambo pa moni Fumimbangu pa kendaki akuti déjà baboti déjà na bokangami na musuni mon tolobelo moko soki mama yantaba wali alikasa na mwana falia paza nisikata wakende parce que na mama ni mtayibi mokili wa liboso na physique te Fungimbangu akudi ya mama Louise nengo Louise déjà na baboti na takuya bazo kende déjà na protestant mon de Fumimbangu azaki obligé na kibomo na muke akende biso akete eza grave au club aboti problème pourquoi kende bilanga fona kata batem pour moi na kota kara ba classe normale et kata batem nyos pe la première Fumimbangu ba trouver mayele vitesse ya mayele azaki na ngwa botem na mayele moko incomparable ba pesi étage ya ko véhicule comme message ya pa na bana vida azalo ko la tata malungi moni aza ko enseigner bana par rapport ya capacité intellectuelle oyo azalaki nango poni époque ko na ba peso tâche wana ezalaki facile yaki réservé kana basango et ba pesi par rapport ya don pe lemboni azalaki nango et Fumimbangu akotaki kuna pesa action de masala qui veut dire il faut à protester il faut que les peine protestant mon Dieu Fumimbangu aille ko protester aille ko kende ko yokola et koyeba mai o le karakuna de l'air la protestant de l'air abimi c'est ça que Fumimbangu ko interpréter Bible ndenge sengela ki pona baindo et puis au moins la première accusation ba kisa Fumimbangu na nyonso était il interprète Bible de sa façon yango bakanga mela kina 30 na boloko na katanga injustement et civil akesamba na cour militaire toujours évolué et Fumimbangu na kokola na ye ndeza ki na commerce ya ba
ya mafuta bazosala et baoteta bandika tout ça nkibomwana et yendika oteta ezali ezongi petu alongoli bosoto nyonso et tozwaka bandakisana parce que eza na signification moko makasi sur plan spirituel et fungi mbangu bazozwa matiala ya bandeke basoso kobwaka likolo kosaka na kofula ngo ekende lisao na bongo ya kozwa kobwaka ekobonga mandeke ezongi epumbwe ya na tina mwa acte wana ka fumbanga azosala omoni donc baninga baomona makambo azosala ezolekela bango me bazososola te oyo ayende kobikisa nzoto oyo molimo oza na nzoto oyo eza ndenge mote na biso etopese maboko etorientango etobatela ngo te bato bazaka ya kolala pamba te katolika akangaki bato deja na groupe skila bato batie bisengo mwana kuli boke malongi bosepeli bobini eproduit eloko te atie deja bascout mwana kuli kola soda veut dire orienter makambo permettre ko tout réflexion salama ya bato moni do ba conseiller moyindo comme mwana muke dira nyonso yo ozala na mukili ozala ka mwana ozwa tenter ya réflexion pour ko rabongo ko yeba ko sape mutu et reporter nini oye na nini ba identifier fungi mbango na ba paya mais biso moko te ba kolomboka te biso mo bandiri te ba indo alors fungi mbango ce qui alongola ki bosoto pamba te moyindo to mali na etaya ya bosoto to yambi bonzambe ba culture musu bebisi kozala na biso et moi ça komotika ni suki akomi ya moitié ni et kobanga mwasi ya mutu te kobanga eloko ya mutu te veut dire tokomosa makambo oyo ekomi lokola normal par rapport ya boma bato mosusu pamba te le batangisi oke ata masumu ne ekomi motani lokola ngola soit disant nzambe aza capable ya kolimbisa pe ya kopetola mais c'est archi faux moni alors conséquence faisala même mutu okende kasho ayibi eloko bakangi ya futi mais fa bedi arti asali wana ekotisi boloko ekofaire punir bien kazongisi moni donc eloko nyonso oyo loni yango kobuka parce que batelisi bato réalité moko fausse eti mtoma koma sasa ni masumu ini fois kaka akomi na suka masumu divida akomi na suka mabe asali ayekaka kingandi limbisa ngai nzambe limbisa balimbisa mbala moko te sala mabongo te peuple moko te atanga bongo ayebeli yango bongo ezalaka te papa oyo sali yango oyo loni yango obuka moni conséquence nango kozala et to pia ndakisa moko mto ateke loko ne yuzu yango babelo moyibi mais oye ozongisi est-ce que bakotiko bongo bakotiko te omona bambata bigogo bakobeti acte osali wana ebetisi yo bien kozongisi moni e bayindo komosala mabe sauf rien donc sauf eloko ta malamu komi kaka bedi komi ko evrer na négatif komi mode de via bayindo nde yesa siko passe ete fungi mbang sinagi aya po apetola biso ende apesi ba principe apesi mibeko atiki nsiku loi de la nature po topetolama na conduite oyo tokozonga susu lenge bakoko batambolaki nde kopetola na biso yango wana efungi mbanga azwaki lisala ya ye kopepola yango kofula kobwaka ekomaki ndeke po moyindo soki lisala alongwe aza détaché na ndeke to bongo na soso dakomi inutile parce que moyindo oyo badétaché ye na culture na ye na bonzambe na ye na politique na science na ye komi inutile batiki yo na se e fo mutu moko molimo mokasi ya bokasi moko eya po ezongiso lisusu nde fungi mbango donc action wana asalaki na signification nango ye nde bozongisi biso na kotombama na biso lisusu ye nde akotombola bayindo moni e yango komona ete eza na makomi moto kotanga yango awa ete soki boyebi fungi mbango te afrique eke liboso te ebokobika na bino te donc aza voie indispensable ya lobiko ya bayindo pe ascension na biso moni po tomata il faut moto totie na centre totia liboso makambo nyo na tous les domaines totia liboso ye nde pole ye nde longengo moni donc fungi mbango eyesala ete nakibo mwana mwana sali ezaki na tina makasi mais bato bainterprète yango te historien pe basala ete pasi na biso yesala ete ignorance leke makasi na bayindo tososoli te koya ya fungi mbango kobotama na ye la fungi mbango aye koévolue asalaki mingi ya koleka na bokoli na ye
ti ekosala ete bongo fumuki mbangu e bakendaki loko ezalaki bongo comme mode de vie nete ni bongo ya baprovince faut koya capitale ake capitale akendaki bongo otobengaki Kiwatomba to bongo Kisasa leka pa akeyaki mpe koluka afini bagarçon so banda oluka asali bongo na Willery du Congo belge moni bazalaki bongo agent pointeur toujours kaka na ntina moni e baotika na baposte oyo vedi azo mérite ngo me bafutaki ete pamba tele ekomaki ngonga bafutaki chaque fin du mois soki yakoti pa zwa misolo omona babineki mbongo zwa de ambongo mndela oyebisi ezuki zwa de ambongo baboyi bafuta mvuluzi de façon azala employé na bango te aza travailler na bango te et une fois deux fois trois fois amoni kena ngonga ekoki nde ayiba okozonga bongo nkamba moni e wana tokoleka nde fumuki mbango wana ngonga siku ekoki ewapi oyo ya bobikisi balindo kasi lebo tolobela mbotama ya fumuki mbango donc fumuki mbango abotamaki pamba te biso balindo etokomaki bosoto tozali bongo bato oyo tolongo banengi susu te na molongo komi inutile komi kwa déranger komi kotia bato kaka toujours faut basalela moyindo e yango okomona ete kolongwaka na baétat colonial e bakonza balindo bayingeli et ezaka ka déclin sur déclin pamba te moyindo asa susu dumate azongo susu te na connexion lenge ya vie ancestrale ezalaki lenge apuiser ba valeur ozaki ya culture na ye et akeka komekola monde occident nzoka occident soki asali yakango pamba te yeza ya baomele batikelo mabele il faut que bosala recours na milimo mabele na bino milimo ya mboka na bino bakoko na bino oyo bakreaki ba système nyonso il faut esalaki Égypte antique bokasi ende pouvoir royal wana ekofanda bona Congo central mais bayindo o bazwaki basedaki na baposte o mundela zalaki ba reproduire le côté jusqu'à preuve du contraire to zali le tolo bla lelo et balandi occident et en échec donc ale mundele aye azaki sto soudé na spiritualité na na bloc spirituel na ye ça lié évolution et atiki ba kesi na ba pays africain ba ki presque na stabilité bien que vie ezaki différent en Europe mais ba ki na stabilité économie parce que ba ki sur na bloc spirituel na bango parce que les bazong silio mkolo makambo na yo il faut que yo opuiser pe na milimo na yo ya mabele na yo ya bokoko na yo pe peso su bokasi nouvelle donne pour kamba nango alors bango ba continuer ko kamba ndenga batangisaki bango on dit déjà piégé batangisi ba dirigeant na biso occidentalisation veut dire costume cravate français ya onde leki Rolls Mercedes veut dire ba mituka nyonso wana veut dire luxueuse moko oyo anipa produire même wana ba milliards ngo so ozo kotisa te ko ya kakati et musala ya te il faut que l'Occident te musala ba créer kango ba sala kango moni et action eza ko reproduire eza la musala mais lilo to sali te to bakisi te auto kutaki et to saleli yango ti to bomi yango et moyinda comme identité to ba faire identifier sur le kola ba destructeur ba bebisi poto bebisi kaka et mundele akoyati atangisa évolution atangisa loi ya reproduction awate bon atangisa yo kokela misala mon alingi yo aformer yo po yo salela bana na lisusu bana biso bazala ba travailler ya bana na bango ndi passe wapi oyo bayindo tozana donc toyeba ete koya ya fumuki mbangu eza na impact ya na tina e makasi ya koyeba yango pamba te ayaki pamba te fumuki mbangu ye auti pa ya nzambe e mutu mota kolobaki amona nzambe tomonaka nzambe na travers batindami na ye ele boyambi motindami message aye nango automatiquement boyambi nzambe botosi nzambe na nzela motindami na bino omoni nde fumuki mbangu koutani eteni bongo ya kisasa ekozonga na ye mabele akamba nde bongo atelemi soko banda sangola bikolo poso mondo o toza ko continuer message ya fumuki mbangu etinda fumuki mbangu pamba ta 8 ans te moni le 6 avril o atelemaki na libaku ya mama ki atondwa o apabela ki fumuki mbangu atelemisa ka pese lobiko sasuka wazina wanzama mpongo tulendo et lobiko ezongo automatiquement pa ya mama ki atondwa ozaki à moitié mort moni nde fumuki mbangu le lobika ka lobiko ezongi balobi saki kimbangu mtataki maladi oyo bokono yango yepe mutalongoli mpamba te na kwa mko bali na réalité moko
et bikila onganga tiaka nganga mutu kaka alongola bikila donc pas sur mutu tiaka mutu munde mutu alongola kango il faut mbanga bandi siko sangoni etamboli na bamboka nyonso nzinga ya kamba moni inde fumba so ko banda message ya libération ya loposo moindo iwapi oyo ekangisi ye pi ekumbisi Fumukimbangu na boloko ya Katanga et na message wana ba mema 36 000 familles na déportation moni à cause de message donc Fumukimbangu azali bonzambe pona biso olongengo lumière na biso ekitelaki pa ya Fumukimbangu eye aki na programme ya biso bayindo pamba te peuple mota bikana automatique ni automatisme ezalaka te pamba mo bikite faut un programme il faut un processus il faut bolanda iloko mo mate ya moko nde na kolanda ngo nde bokomona lumière to igela coiffe ikote papa na Kerwan éternel kenaya kanda taba ikote sensi nganda taba fenenene nganda taba chez Hugues la coiffe ikote papa na Kerwan éternel kenaya au 174 avenue Aristide Briand 93 320 les pavillons sous bois. À la petite porte à gauche association Hugues Ikoté. 01 41 55 0000 Ntaba Ikoté. alors biso photo zonga nanu kati na kiboindo na biso to zonga nanu kati na biso mo so to zonga kati na biso ende bosko to la to parce que ba orientation wa o to ke bon kolanda mateya si kotanga loi mais ya mala fo sentiment ya kiboindo et animer biso et comment lelo mutu pa mona mayele et il faut a mekola balanga bapaya et il faut aluka kosala makambo par rapport ya loposo mosusu or batu na batu bana lolenge na bango ya kozalela lenge na bango même ya elieli même ya lateli même ya lobeli moni et koloba teke lelo Corée du Nord akoy makasi a inventé pour à lobaki français te pour à lobaki anglais na mnoko na bango et chinois pe na manangre na mnoko ne kaka et ye moko pe européen azo inventé kana mnoko ne kaka donc intelligence c'est le comme susu et comme kola pe côté za véhiculation ya pensée no kaka et makanisi singeli lobama et yokama ndi okozan kota moko kolobela nzoka bakoko na biso baki na bakota nyonso donc biso bayindo toyeba ete le 9 mars oyo leo tokundola mbotama Fumukimbangu yana tina makasi pamba te kopesa Fumukimbangu mukongo eza kopesa nzambe mukongo alors Fumukimbangu andimaki pasi 30 ans na boloko pona message ya libération ya race noire et moindo nyonso pa yazali ayeba nanu ete tolandaki bonzama bapaya et tolandi nyonso ya kibopaya lelo tatu tokende wapi tozonga wapi moindo aza na niveau nini aucun Afrique muto moindo aza kaka serviteur veut dire baza ko imposer balo ekangi ko bana numéro 1 tina mutasuka ba mibeka bapa ekangi biso imposer biso to tiki mabela bapa to ina mabele na bango le poso pembe to zaka susu les mêmes ba travailleurs to sela ka bango et muto monda ko bikela wapi même les lozoni Afrique et ozano kaka toujours na boloko na prison le poso pembe pamba te boko changer ba loi te oyo boza kosala 5 ans pe di bozo copier aveugle et il faut botuna na phase spirituelle na bino ndenge ni pena bazo bomisela bino e bokamba mani bokom na phase nini bokamba ndenge nini ile musu bwana joueur mo babino joueur wa anga kapato beta un match complet et bino botier 5 minutes fabi mamso akota et so mtabimi fa zone comme sous passe donc entraîneur et que joueur o robeta fabeta 90 minutes plein et bino sabo tout entraîneur et botuka ba loi mo adapter bo bimisi joueur wana et bokom na kokoso yango ça mais la biso et na bloc spirituel ya Occident et bon ba komaka na étape ba komi lelo parce que ya ba pétoli couche na bango zone et ba pétoli déjà phase spirituelle na bango ba komi kaka koya kaka kokota 5 4 ans ba okende bango mais biso tozana
na pasi toza na désordre spirituel toza na désordre nanu c'est plan atmosphérique na biso mino bapaya ili ekangi biso mingi et puis na mosuni awa idem et makila mingi eza ya kolongoba na te ele bozo changer bato et makila wana est-ce que bon samna kibokonzi ya omona Corée du Nord a compris que réalité wana père en fils en petit-fils ils sont les en Afrique mais c'est la guerre mais ba comprendre réalité lelo o ba fandi sur même peu d'égalité aux États-Unis ba respecter bango ezaki eza gloire pour na bango Corée du Nord a bimi na monde a comme souverain. Donc, il faut tout consulter le monde spirituel, le bloc spirituel. Nde mutua na utaki kuna o ayebaki mbuma mianzami pona biso yende fumu kimbangu yende bote ko talisa bayindo koloba ete fumu kimbangu azali nzela pona biso bayindo azali pont o azolo la biso na pasi ko kumba biso na bolamu e fumu kimbangu lera ndima ki boloko na bomoy e leri azoni pa ya tata e tu ba réalité moko kokufa na bonzama bapaya kokufa na biema bapaya kokufa na sentiment occidental kokufa na lolenge ya kimopaya et ezali directement zo kenina boloko nitenya bapaya et nzoka na mkila mosuni awa même joueur na kati ya terrain na besoin si porter base la ba yimba ba komisa et pesa abokasi les sports nyonso même moi no bokoli et azolinga papa to moboti to mbota muto mukolo alo banima malamu encourager c'est tous les domaines est-ce que ba wana bana phase o na mukili oyo ekelaka et bangonde bayaka même ko pambola biso ba o bato ba kufa bazongaka bayaka siko biso ba wana bakoyati pamba te bazana ba boloko bazongi na bakomba bapaya bazongi na cimetière batie bakroa et bazongi na sentiment occidental et bazongi na balolenge nyonso bazongi costume cravate nyonso bazongi et kangisi bango vedi bana na ba indice minya bapaya ilera ye il faut kinokuna et bakangi za ba crime za ba faute na mkila molimo ya bakangi na bloc spirituel ya bapaya ti ba pese pen kuna soka sisi kuna zongi na bloc spirituel na bino asu na boloko na ba pen ti abima akwa sunga famille mkoloni et siko fumu kimbangi maki pri oyo lerrier akufito wa tiki corps physique azongi pa ya tata nde akesko ko réclamer bayindo milima bayindo na bloc spirituel ba libérer ya pesi pri bazong se batu na ye et puis ayesu na bloc spirituel sur ya bayindo ingeta batika la libre babima et de 51 fumba mutala ba pays africains ils ont indépendance ba conquérir donc un témoignage et ba mona ba force mo elata ba tu vedi armée coloniale nya ba arsenal nyonso mindu ki akokite ko frotter population ana mundu kité mais milimo wana bimaki fuma kene ko libérer na monde spirituel et bimi et là ti bana bango bayindo babi ki poanza se ki poanza est-ce que milimo wana ilati pesi bokasi est-ce que tolanda nzana bango po bango ba ko botama et to identifier milimo wana ba incarnation wana to orienté bana na mbele lelo to lekishini musika mais to tika ka religion d'état et comme ezabonka et continue ka religion catholique et en Afrique de l'Ouest et kuna kaka ils ont topé le coup moni passe eza pile wo esambila bonza bapaya oko soutenir famille spirituelle famille physique ni to tiki bango nzete mote botaka mbuma na dépendance ya racine nzete mususu et to comme ba racine là oké na mkila molimo ti corps physique pour tuni no ba tonga mabelo comme racine faut nzete no e problème mbuma faut yo olia ozo abilei na se donc baindo total sa bango message no lenge kan donc toi la difficulté moko et biso baindo tozo sepela ki mopaya mais tozo yina ki boindo na biso et nani siko akolingela yo boindo na yo nana linga ki yo za molindo volonté no to nzambe mutakela ki yo moindo alinga nouvelle ya kotia liboso ye akamba biso tambusa biso wat osma pambole ko zonga pamba te ye ayebi réalité ya mukila molimo nyonso ezaka physique ou dans la spirituelle oza ba coltan et voilà ba matière première nyonso et webi mutu atiango lié est esprit et ce mutati nzuta musuna comment esprit la connaissance à moi azomona matière première na ndenge et comme un produit fini inde baya ko pesa biso bandoto intelligence mayele utandi kuna et ko ignorer source wana
et au comme la nzete bakati musisa na ye et il se finira toujours être affané. Dans le moyen de l'oiseau, ça les l'autre côté. Et puis, quand ça, l'autre côté, ça risque. Parce que la nation, la race, nous sommes déclarés pour déranger, et pour exterminer, non. Pour produire l'autre. Des temps où ça a faible, même arme, comme ça, on défend la race, on est. Que toi, n'a pas, biso balindo. Bo bakamaso ni tumba oyo. Fumugimbangu, ndimaki bolo kuna bo moyo. Po na yo moyindo. Pour azong c'est absolument sous-soudé, matos à sous-ressoudé, na bloc spirituel, na bloc créatrice na biso, wat ostos rapé bato, les nation sous-sous, basé à bokangam na bonzambe na bango. Bon, on a été que Moïse Pénèbe, c'est la Dieu de tes ancêtres. Dieu n'est pas nouveau. Nzambe yote mutobandi, abanda utabokoko. Et bakoko ze bazwaki ze ya nzambe, yango ba otosa yango. Zonga na Bible et Adam azwaki maloba ya nzambe ayebisi Eve ile babota bana bango e bana baba baluka so nzambe te ba reproduire kaka o papa mama bayebisi bango ndi yanga maloba tene pona bango et zo continue biso o to sala ka lelo mutakufu to fanda kinzonji to lobeli to e uti bukoko na biso baba to balakisaka biso nyoso wana e kozanga kunga koyeba maye wana zamo kozanga koyeba nzambe to kanyaso aussi la na ngonga oyo te e tozana Kongo pas ya mbutamutu denzu Congo Promo et tokoba masolo oyo na Tatangunza TV soko beti ngeta ba nouveauté comme la bino tozongisi malobe pa mopanzi sango mbutamutu denzu. Voilà, na banda bino nyonso bolandi introduction pe bomoni Tatangunza pesi biso introduction na conclusion ya oyo nini nyonso selo question tutunaki bon komandenge bokomaka na se wana numéro pesa wana pona ba question bobenga biso comme bobenga ka de temps en temps. Tout le monde kuna Tatangunza lisusu azali kuna tozo PCP parole question au sok to tuna mais tout le monde lelo Tatangunza lobili sur le plan spirituel na sur le plan physique à propos ya pomukimbango ndengi ya botama na ye ndenge ko botamisala mais lelo oyo to moni lelo mukile ningani eye na maladi moko brusque boy pendant le temps batu basatanda na ngote e ningisi mukili o lelo babengi coronavirus. Les lots que tout moni donc Europe, Océanie, Amérique, Asie, 5 continents nyonso les lots comme bouger, comme bouler qu'est-ce qu'on a bien état que banvoana. État que bateau bozavo ma que bateau bozota la poso moyindo. Bolobi nini na mokilo ba Hollande biso à travers Congo Promo. Il y a beaucoup ko pesa biso vraiment explication concernant les lots problème comme on a. Il y a maintenant mingi wana tuni bino. Ngeta singe bongo to ya la poeza actualité maladie écoute ezara ya ngona te na histoire maladie ezala mingi konzi ezo tambola na maile nango etambolaka ele biso comme na phase na biso et là to zui maile et to matina kibokonzi na biso to sala ki maile positivement et to limito plutôt faire éterniser corps humain puis mutakufi to momifier corps humain nzoto am cadavre wana moni to ça ba produit wana et to contribuer sur le plan médecine na mokilo le batangi moni donc scientifiquement et par là et okoyiko longola Égypte to kolongola moto mondo parce que ba preuve ezali et tout et botamina na Afrique yango yemra lobi que l'Afrique est le berceau de l'humanité moni donc berceau ska mwana bandaka l'Afrique sur bandi wana donc et l'air y a commis ce qu'on est qu'on a yé ce qu'on y a tout ça là voilà commerce veut dire à sali pena ba virus mobimba et pour à exterminer parce que na histoire humanité ba peuple muso de la na exterminer et bunga et chance na yo fumugimba ngazo bundiro na mulimo o yo lezo pesa mkongo oza makasi o kanga virus ba oza makasi na ngote et ceux qui milimo azamba te o tsanzete nzete et empêcher parce que climat na biso ko permettre te maladie wana et vivre tamulai et tas ko comme des fois yo o subela milien fu subela nzete o beta nzete c'était pour no tsara ilamba na ignorance na e ba tang somwa que te nzete pas na droit de vivre ningi yo za wana azape muntu azape beli ime azape ko même bimba fa vivre ape kila manzambe pe na ngote bika dit amen amen alléluia okino kana mbonda mabina okeka bongo théâtre okebongo ebité mais ba botang sabana bango yo batie ba loge pedi ba écarter connaissance moko boy
moni eba pesa ka bana bango za ko transcender et yo siko muto moyindo faut yo pozwa boyebi ou pousser na source. Donc maladie o ingete za ngo créer na laboratoire na bango et ba tamaile na bango basali et ba freiner et bloc moko eteni moko ezoya na makasi bango basali yango melio bango baza ko banga ngo makasi mingi koleka bazoya ba précaution pamba te muto azana connaissance ya électricité abanga courant makasi koleka ignorant moni yamu ba ntala mundela lingi mais azokanga même akangi bekola bana yemta priorité de l'éducation akangi bekola bana moni même sala ralenti ba shop ekangi yemta lingambongo dayebi conséquences iloko ya sali mato kize ezate mais to ka virus oyo et uté pa nzambete eza fabriqué et pas na baibon basala ka maladie bandaka la pamba même sida et lilo et bima ete basalango bakota en Afrique et en Afrique sous forme ya vaccin moni même l'état a obligé à pousser na bloc spirituel na religion ancestrale na ye moni et l'état a permettre que bâtiment ba médecins sans frontières permettre bâtiment ba yaka ba ko yele bolamu ni ba yela et mieux libando zo le côté mieux tout akati ya mutu et puis ça ko tata mo ke passa mukili akendaka kulukana et pour lelo et j'ai un TikTok comme puissant to kendaka et pas banane moni te bedi mutu ana capacité yo mugo za na kati yo za na kati yo za ozana nyeso na kati na yo et comment ekoluka jamais misala ano 15 jours akobota misala kati na ye mais frère mutu azo matia mususu mutabongo na kati ni changer ndako changer il faut pas changer libanda na yo donc coronavirus ingeta yezo tambola ba continent mais na faible force en Afrique pas mbata Afrique toi na chance ya végétation izo ko permettre tina nous survie ya virus ba saliwana et puis climat na biso permettre te vivre tamulai surtout aux ngo kala loba na moi mpepe kaka mais to bosana te tozo kene bana fumba telemaki na 1921 le 6 avril to belango et to kene 2021 centenaire ba grand événement nyonso na monde leto comme la chiffre 9 to banda susu et manifestaka ilo mo isalamaka d'une manière ou à d'une autre donc lelo yambombule beta mpepe yaka likole indaka et tomilenga biso baindo tomilengela kaka tomilengela kaka nyonso za koloba na itando te pamba te ba kapelinga la bazali yamboke bakize yambo ya ntango ngeteze etumba e moyindo pusana pembeni po oyeba mai osimilo oyeba po ozalangele nati e ko imposer biso baindo retour au berkay milengela ka déjà milengela ka po o yam seza e bandiza o te bandeli nani komite o ya makasi kozala e moyindo ozala wapi nini yo yebi ni ba prévenir yo elo moko te e bomba meli phase spirituelle pamati bango bana misu mini ba monaka e bango ba yebisaka bana na bango o baza soudé na bango poto za ba précaution ito yeba malamu ete mokili ya lobi moyindo yoko kamba mais okamba na connaissance intelligence nini il faut batu ba mekola mode de vie no moyindo oyo pesa nkongolelo tukadia oyeba ya yo pole ngonganizo ko kakalate e yo ozala kola modèle ozandakisa e mokili ekolanda wapi o te pesi bientôt zima tamulaye na biano pour komona eteza le mot planétaire le mot planétaire donc yo koma lokola soki bazwi kisango ezali et basa la commerce bazwa mbongo na ba misolo ya bango mais ba vie eza sacrifiée moni donc mokili ezolongwa na bloc occident et c'est la transition et l'autre la acte moko e uti koleka ba benga ngo ville sainte na bango Rome Italie aza Europe na super maza ville plus touchée les plus frappées za bango dans des 1500 personnes au ba poufi déjà et ba on ba ni m'appelle tu dois monter les ba ko ma en Afrique na maladie Ebola et aka et boma ba tebele seul séro wana ezaka na niveau internet il l'information te ba pesa combien de morts Ebola boma ba toi na Congo kaka et bango malisa mi prendre kisi et ou te pas na bango et gouvernement fa pesa mbongo et ba taxer combien ba boma ba ala tourna bango tande ba komi bazui ki pelekese moni donc ville sainte wana lelo bakabwani te faut bakabwana ingeta
lelo France akangi ba frontière boy Italie ba vo ba train ba bis akangi c'est bien parce que bangole ba ki ini et ba faire désinir biso ba kaboli biso comme langa comme psoa bon Rwandais veut ba kaboli biso et les baillé trop faible et bango pe fo ba kabona bango pe fo ba kabona et babandi ako kabona les ba kabona comme faible et né sali que transition na côte asiatique pour les africains qui sont na les mukile qui sont na maboko moi na nzambe ya nzambe et sili parce que ba précaution déjà ils ont makasi parce que makamoto balelo o ezala kité et jeunesse azaka na sentiment musique kité bankité alcool té faut lobby total lobby ndenge ni mukili tozoke na lobby moni donc lelo Chine ayeko bande kone batiki Vicente na bango pouvoir spirituel na bango ya mondele Europe eza Rome Italie batiki ba isolé mais tala Asie auti aena tonne avec mobimba des tonnes ya soutien ya lisungi a aider Vicente na bango et le bini si plan spirituel peut dire arracher bango bokonze kei et kei Europe a tika suko telemasu te kei parce que l'aime ta sungi au continue pas dans une force terre la main qui danse la main qui dirige hein action à Chine sali sili a aider bango a sungi bango financièrement sunga sungi ya ina matériel na ye ba casque ba kisi ba nini mama koki mboko ba médecin nyonso ya ina ili bango ville sainte na bino et mala mobis na mboko to trompe décret que non avion monté européen ça a constitué un bloc spirituel na bango faut aller rire et encore regretter ba dirigeant européen regretter pourquoi la décision au constitué biso et Léona et papa Fandi sans dire un mot hein bazu dette hein c'est plan spirituel de la Chine a vu supériorité en Europe et sili balali et sili donc biso Afrique et ba gens patika ko senga libanda mbongo za na mboko na biso et ko senga libanda la faiblesse c'est plan spirituel te toluka bofumu kimbango ndi amana boyebi yonde boyebi yonde mayele kamba mukili e mukili bakamba ona lila na kibote mayele nti kamba mukili et tata mukili za mayele ya utubeki pe créateur pour ya kili mukili na mayele ati ba principe na yo yekola principe wana pour epesa milu na facilité et na bandi minga olobezali kasi ngonga epesa biso ka pasi tola na gata ta ngunza TV pour bongo tomona nyoso na poisa voilà que na bande ko balandi nyoso bolandi vraiment que tatangunza est-ce que na biso bayindo tozo comprendre nini na réalité oyo nini tozo komona lelo na mokili j'espère que tatangunza a répondre biso kitoko intelligemment na se wana to koma na email ya Congo Promo même ya Denduluzi tundenge za kabongo parce que à travers l'internet dans le monde 5 continents bozo za message ya tatangunza na manaka na langi o ezali ke ba mama yangu ba mama nyonso bazo tumba manyoko ba yoka message nini oyo na musala fumu kimbanga sala yipe atika ki nini biso ba indo to meka ko pratiquer pambate to meka pe donc za na vengeance moko bo autorité exemple que preuve ane yango ndeko na biso les faits que azali moyindo ayebisi biso vérité mais tozalaka na nuance na c'est la conception mais commentaire na bino tozana ngoposa yango commentaire za comprendre nde nini ndeko Denduluzi tuna tatangunza bazoko lobela comprendre nde thèse pour ça la commentaire ko komaka te pour commander yango wana ezopesa biso échec parce que commentaire zali suite ya émission tomoni ngunza kuna soki okoyi kolobela biso na réalité tomoni tatangunza lobike bango babanga kaliwa a expliquer biso ba malade makase ke ya et gimani ni oyo yo pour moni par rapport ya misana na bino pe ya ministère oyo fomo kimbango atikela bino concernant maladie oyo ndingeta matondo na mopanzi sango elo ngana milimo mais lelo il faut bozala na sengo ka milimo bino mobenganaka yango milimo wana lelo ezo simba bino yango na milimo ezo pesa bino bokasi milimo bofinga bandoki yango ni milimo wana lelo esali ki bomona ya solo bozali bato oyo ya kolongono pe bato ya makasi esengeli na bino koyeba ke banzoto oyo biso toza nango eza banzoto na biso te po biso tosala nzoto te kasi eza banzoto oyo ya milimo tobenganaka eza milimo ya bakoko milimo ebimisaki bapapa na biso milimo oyo ebimisaki batata na biso bamama pe baoyo nyonso ndenge biso lelo toza kolanda
ezaka héritage yo moko kanisa boni baza kokufa mingi na nombre tokoyeba lisusu te kasi combien de bato basi bakufi na Afrique oyo bakotanga ata kombo ya kolobake famille kingandi bakangami na ndako po bango nyonso basi bazwi coronavirus nani esengeli na bino bososola esika bozali milimo ebobenganaka yango milimo eza kobundela bino lelo yango milimo eza kopesa bino makasi butu moi tongo bozokende église boza kotuta makolo koniata milimo ya bakoko milimo ya kutimi miye tobengani bino tolie bino tobwaki bino bisika bukauka yo nzoto oza nango doko mibwaki esika bukauka sosola ndeko na ngai eza pasi ntango toza kobengana bongo esika milimo oyo epesaki yo nzoto ezali eza kolela na kolela makasi oyo bapesaki yo lelo oza koresiste na coronavirus baza kolela oza koyeba te esika yo uta kaka milimo ezobengana na nzete lelo bango wana batelemi baza kopesa yo makasi boza kofanda na se boza komisa lokola théâtre ya koloba suka kaka kuna kasi oyo eza kopesa yo makasi otelema ezali nzoto oyo okendaki kokanga na nzete tobwaki bino bisika bikauka nde nzoto wana kutimi wana ezoloba kutimi eske kutimi wana yango te elakisa kolia fumbo mundele moto alakisaki osangisa wena oyo kolia yango bososola totiaka mukubi mundele moto alakisa mukubi ndeko na ngai sosola milimo oyo nyonso kangaki obambaki na nzete ozali koniata na église ozosote bozongisa yango nde esika makasi na bino ezali makasi ezali esika milimo oyo bozalaki kokende kofinga ntongo midi pokwa ya solo bososolaki ndoki eza nani mutu malamu azali nani misala oyo bino bosale na église ya kofinga loposo oyo yo eza nango lelo oke kozwa ambi oke kozwa soki movat biloko nini po okoma lokola bango bozokanisa bango nde basantu botika biloko wana bozongela bokoko nde esika makasi mpe nguya na bino ezali nde bongo lelo toza kosepela mbotama mvuluzi na betu ye nde moto ayaki so kofungola biso miso tozongisa milimo tokangaki na banzete toke kobwaka bisika bikauka eza pasi tozongisa bango nde loko toza kobundela awa tata ngunza nde yango toza kosenga na bino tosengi bino te bosala basacrifice bogene 40 jours te bokende kozwa milimo oyo bolobaki tolongoli milimo ya kutimi tolongoli kutimi wana yango nde esala koliaka likasu oza kolia ngadiadia mukubi mandindi misili tout ça ezali ya bakoko mundele te moto alakisa yo bamayebo toliaka ya matoyi na mboka mindele eza te kisi na biso yango wana lelo coronavirus ezokoka biso te ingeta tozala banzoto tozalaka bafievre me okoyoka moto mino akufa nango eza pasi milimo wana bobwakaki na banzete bozongela yango nde esika bokasi na bino ezali nde bongo toza koloba mia makambo ya fumuki mbango ekomi kolakisama epi bososola Branham alobaki bien ke nzambe aza mundele te amonaki ye alobi bien il a la peau brûlée il a les cheveux comme de l'âne sosola eza nani oyo ezali kaka bilembo ya kolakisa bino ete esika bino obenganaki milimo na bino nde milimo wana baza kobundela bino na coronavirus bilei na bino yango kisi na bino bokoluka na bino yango esika mosusu te kaka na bilei oyo bakoko batikela bino nde kisi na bino yango wana bokomona ntina ndenge coronavirus ekosala makambo nango ezosala kasi baoyo ya bino bobwakaki batelemi mpo boza bana na bango mama ata mwana fingi ye ayaka kaka kasi esalaka esengo mingi ndenge bazongeli biso boye toyamba bango topesa bango ingeta mpo baza kosunga biso na maladi ezoboma bato ebele toza awa bato ebele tomikotisi na quarantaine mpo biso eza na kati États-Unis bashop ekomi vide soki ata awa batie kamera omona na nzela bato bazotambola te kasi biso ezobanga te toza na bamaske te tokangami mpe na ndako te pase ngai nalalaka awa te nakozonga na ndako nanga mpe nakolala na kokoma boyamba mpe bozongisa milimo bokende kokanga na banzete bozongisa yango nde bokasi na biso ingeta
Fumukimbango azalaka kaka liboso na biso tozolanda nzela na ye. Na banza boti kolanda tata zaila kuna na ndenge ya pesi biso egima par rapport à mokili ya biso baindo. Donc mvuluzi oyo biso ya baindo tokopesa eka respect soki tokutani na conséquence nde yango tata Ngunza na moi pena tokomi ko chuter vers la fin ya émission na biso parce que na moni bolobeli mingi Fumukimbango ke le sauveur mais biso to ebi sauveur moko kaka oyo abotama sur le plan physique et spirituel oyo lelo biso to ebi Jésus Christ parce que to ebi tata na ye mama na ye mais sikoyo na ba oyo baza libanda ya biso baindo ndeti tozana Buddha tozana Islam siko ndeti bato ya Buddha donc bango peka sauveur na bango ye peka mutabikisa ki bango ndenge lelo tata Ngunza ozobeta mbela makasi pona Fumukimbango mais biso moko to baindo lelo ka soko to bito banda bande banditi suka pona Fumukimbango ne émission ba otala te siko da yango tata Ngunza soko ko koyebisa biso ka siko ba o bazana Buddha bazana Islam donc bango peka sauveur na bango ezabe ye peka ka matondo na mutuna pandisa mo te chaque peuple to chaque race a un guide spirituel na ye azana sauveur na ye et Islam na ba musulmans a positif mais na yo moyindo ko yeko négatif pour oza mupaya et comme mupaya o comme na sima comme doublé ata lobi arabe kolé kabarabe non lo arabe. Et Bouddha, to bouddhisme, et na bakolo nango, ils a positif pour tinami pour na bango. Moni. Et atako no komi na ba degré nyonso otangi tokuna ekozala number 1 te numéro 1 te pour za yote. Donc yo ba sali affiliation kaka. Moni. Alors ndenge pezali donc na bo Fumukimbango et race musta ko koya koloba ngo le kabiso baindo. Et biso to za ka ba number 1 nango. Donc chaque race, chaque peuple, azana on tata mokeli atinda pona bino. Et ça le quoi la tata moko na mama 4, la 4 races. Et chaque race ana oye batelaye comme pont et pas ya Nzambe. Et mama na mama azwaka responsabilité ya bana na ye. Ndenge longo bani. Et yango mona ete baindo tangi bazo tika religion africaine vutuka Fumukimbango po bakende ba religion étrangère nde bazo comme esclave et nde oyo izo kumbela bango bosoto et ba comme salité nde o bazo bambana na se bazo koya kaka boko za élevé te et mbongo esko kaka na mutie mo abandaki deuxième génération o bana ne ka moko ya boti ba ko gérer fortune na été polaire ya ki comme esclave et bino ko to soutien ça te dit mai mobu bakangi mai bomela na tie kaka bazalaka te ndenge mbongo eza na kusida amona na génération bazalaka na mbongo ba mix ba activité biso ba indeza te donc il faut mili mwana les Fumukimbango ndi mufungule kuke libérateur physique et spirituel et yende ana connexion wana moni donc il faut toujours pas Fumukimbango et Fumukimbango yiwana ndi incarnation ya culture na biso nous kozoni na kiboyindo automatiquement Fumukimbango yiwana liboso donc chaque race azana sauveur na ye et baindo to na sauveur na biso baindo amokili mobimba sauveur na nouvelle ezaka Fumukimbango neto sa makasi lenge ba race nyonso esalaki makasi parce que Mohamed te mutaya koteya na Afrique ya l'ouest yete mutaya Mohamed te bana na ye ba desaki ba yiko ya et ba européen le kosopembe Jésus te kana na Jésus mutota mona Jésus zate Jésus n'a pas venu en Afrique pour na ko prêcher évangile na ye bana ni ba desaki ba ye ba évangile on va l'évangile ya christianisme ya Jésus biso ba docteur tozana devoir sacré ya kolanda ba ndeko na biso ba haïtien ba jamaïcain ba otobenga ba noir américain ya toza ko piano sang ona kota ya oyo zoyo kali malamu et po yo ozwa responsabilité message oye kolansiku po yo okumba yango na ba ndeko mususu oyo ba botami na mabela bapaya po biso nyoso botozonga suna lipamboli ya ba koko pe Fumukimbango. Voilà, tata Ngunza question de la fin na moto kompeza na suka ya émission na biso bande ko nyonso bolandi biso pena na manaka ya Congo Promo à travers l'internet to pesi bino bambote avec votre humble serviteur ya Denziluzi tozaka na question ya suka lelo tozana mboka mindele mboka oto biki technologie vandi pe bandi a ozo diriger monde parce que to moni lelo air bango ba lobby ni entrée ni sortie to moni on peut sala muta contredire ngwazate mais lelo na romona na mboka ngoto ye
biso bayindo pe toyebele tokuti pe bandeko ebele mais na komona lelo bango bacelebraka journée moko boye babengi yango journée ya bandoki mais so totali symbole na bango bautiliza mingi noir lelo bango moko donc bautilize mingi noir est-ce que donc mpo na bango ke ndoki donc misala mabe euti na biso banoir mais lelo biso banoir donc tozokroire ke lelo ndenge olobi na mfumu kimbongo ke toza na pouvoir mpe toza na sauveur na biso matono mine motuna soki Halloween bakosyembolize ngo couleur ya moindo ingeta kasi na 80 Pape Jean-Paul II il y a ça qui voyage naïe et a déclaré que Dieu est noir. Pape, il est raison de bêter ma cesse. So je peux lire en Afrique même continue à YouTube au monde. Internet tu bêtes au monde. Pape Jean-Paul II Dieu est noir. Et première catholique, première chrétienne de Koloba, il a pouvoir papoter na bonne époque on a déclaré que Dieu est noir. Alors ce va retirer bongo, va retirer colorant noir pour ba saka ba injure. Mais lelo oyo Fox ezande moyindo euti na moyindo moni obscurité mutu eboti lumière et avant création ya lumière na 4e jour a créé lumière soit Genèse et mokili euti na obscurité dans l'abîme molilia makasi et babi molimo nzambe zotepa likolo ya mai et nzambe akozala na kolorani akozala ningini et bokasi wana nde sali jour et sali lumière omoni donc et même les lots pour mutabota na libuma mama batiaka lampe te baotelo projecteur te mais vie ezawana ebokasi ezawana yango youtuna obotami kuna na zime mama na libuma mama ezwa mbuma oyo epeso santé malamu leo utongo na sama beli est utiaka lumière kuna na molilite yango nde vite donc sur sa vie eza obscurité et ça l'obscurité il n'y aura jamais la vie. Voilà, bande ko nyonso bolandi biso vraiment na bokebi bomoni moko ya bino tatangunza boyebi kaka aza moko ya bino oyo ya denzo alinga ko yamba mingi pona kopesa biso mambela oyo ekizongisa biso poto za na bokaste ya kolanda alinema na biso bayindo parce que soki musika na ye toujours tozana mabunga sikoyo pona kosukisa vraiment ke na moni oya to sukisi parce que to lobeli nyonso concernant ministère ya mfumu kimbangu pe manaka oyo tozu yango ya virus to bien coronavirus siko na bino etake bamvola tatangonza mot de la fin pona maladie oyo tozu ko mona na citation oyo siko na biso na Afrique donc tous attendait na ngope egeya ngeta sito yangola ki yango soki déjà ba séquelles pe ko traverser koya ingeta ekozala mingi na iteni parce que Afrique on pas Afrique ezana ni ba Afrique penante ezana ya mwindo nanite Afrique ezana nu et Afrique nanu Afrique moko occidentalisé hein eza Afrique moko arabisé moni il faut ni zo na biso ba indo po même moi ma dawo mingi zuka partie Afrique ya loposo wana loposo barabu wana zi mingi bana maome ibana fumu mbangu atako na kiboyinga na ignorance mais ezana kaka kobanga père kaka ndi sala bato pe baza pena na ba pareil te pona de traiter maladi eza yango parce que grippe fièvre tozana en charge mais biso tozana bilora makasi tozana ba Congo bolo kasi yango tolobela tozana ba timba yango tozolobela mais siko mutu alosa timba wana dimanche aketia mabonza kebela Yesu ebokasi na a retransmettre na maya zo sala ne faiblir timba ingeta boyo katatangunza bibiso wapi voilà bana tayi ko boyo ki ya denzo atuni parce que tozana ba dingi tozana ba tangawisi tozana ba likasu tozana ba ngadia ya ebele po oya kama bena coronavirus boye ebeti obo ba meme no hôpital te me Congo bololo pena boye pa na bokasa fumu kimbango telemia ingeta matondo to pesa dia nkote na moi katangunza mwana ngola ko tu fièvre jaune beti batu mais bisio angola ba pini parce que zedule rake voyage kana Chine avec coopération et chinois après ba secteur mintu na ba chinois a question na Dubai arabe kini d'arabe wana ba Yesus na ba pe bila si ba contrat signé maman ba démotivé dit dollar kim nangola parce que dollar eza monnaie na biso te et ou talibanda ba pini rena et mbala mo appeler ce fièvre jaune et boma ba tuna yebisa yo za na idete mais ba ba ko zwa lobiko wapi kana bokoko
et bazui kaka makasa to benga bulu kutuana to kisango kaka melaika madentimi même moi les mois azobima azobeta na nzete vela azo dégager énergie bokasi et les rio au bateli nzete wana osumi nzete wana et azo peso mbala mos oya zwena tata parce que yo kima ya otema fixe moi azo zwa ndenge bobimi ya moi na bolali ya moi ya zwili yo a magazine le yo bokasi force mo solution mo ba bombelio et les yo koko so zuri recours pas nzete mais yo siko ba otengi na nzete ngote et yo kati nzete comment ni donc min photo yeba mengongezaka biso pasi et toyeba ete religion africaine il faut tout fumu kimbango misale ezali et bandeko bazali et tuka bobenga et totanga loi de la création et poteba mozindo makamto loba mais mingi tata ngunza TV et petokomona continuité ya boyebi wapi o boyebi nde sali mokili et tata mokili yende mkolo boyebi et pona biso boyebi ne fumu kimbango so yebi fumu kimbango nde boyebi nyoso ekitameli biso wapi oyo bayindo kimia ezala pata te pa etozali bambote to pe bongo bayenge na bayibanso bazaki libaka kolanda biso toka bakombo tokotanga penza te po toza mingi na kati netumba toka toyeba eloko moko ete batu na batu baza na oya bango e oya biso nde fumu kimbango la race noire culture africaine yango nde bobiso yango nde botata mokeli bonzambe na biso et mutu mota ko yebisa biso ka mona nzambe na forme moko songolo pakala te nzamba ti ba bilembo naye o bokamba mina ngo moni lobiko na bino matondo voilà bana tai ko nyonso wana baza bozui oyo ya denzo abongisaki pona ko transmettre bino oyo tatangunza abongisaki pona ko pesa biso na mois d'avril peut-être que na deuxième édition ndengi boko koma wana soki sengi tozongela tatangunza tokozonga mais botinda ba question na bino lisusu na oyo nyonso boyiki tatangunza lo parce que boyiki il y a biso déjà mon point de repère na nenga polémique tabi Congo bololo pesa vrai qui c'est coronavirus mais babindele ba yebi ngote mais yo mutu mwindo yebi ngo négligence voilà j'espère que na monto kompena na fait so kozana question tout na benga numéro moni na sewana ozwangonza mais à bientôt pe bozozwa déjà chaîne o bando pesa bino ba actualité chaque semaine eza bongo tatangunza tv.com ndebo mona ngo déjà na actualité en relais na Congo promo Roma qui ceux qui posent la question na bino ndenge to lobi comme fois to benga biso kana numéro bomoni na pe boko marana si wana ba commentaire to rolandela bino poto ba ndenge ni to kokota contact na yo to répondre yo. Oh Congo toi paradis Congo terre promise au Congo l'étoile d'Afrique. Voilà, je suis au Congo, toi paradis. Congo terre promise, oh étoile d'Afrique, Dieu t'a choisi. Congo, ma patrie, Israël et Asika. Nambeleli yo Masia Yesu. Kita osala kati na mboka Congo koswana bitumba pe kokabwana motema mabe etoni na ba Congolais ya koboma sente kona ye Congolais likolo ya koluka intérêt personnel yango nasengi na yo Masia kotisa bomoko na bana Congo Congo elonga Yesu nzambe nanga okeinde wapi Yesu lobeli na maboko masia nanga mboka na ngai ekozwa kimia na yo Yawe mosungu ya Kongo
kobondela mpe kotonga Congo, Europa, Afrika, Asia, Oceanie mpe kuna na Amerika. Oya totonga moko yo Congo, héritage nzambe atikela biso bana ya Congo. RDC Congo na biso ekobonga ale bana Congo tosimba na maboko, tika motema mabe, tika motema mabe, Congo nalinga ndekola yo Congolais, tika Botswana, tika bitumba na bomokonde, tokotonga mboka na biso na kombo na Yesu Masiya. Congo ekobonga aimons-nous les uns les autres, liloba ya Yawe atikela biso. Aimons-nous les uns les autres, mibeko zumi Yawe atikela biso. Ebolingo, ebolingo. Il est doux et agréable si les frères demeurent ensemble. Ainsi dit la Bible. Alléluia. Comment se développer toute l'Afrique? Africa et Kobonga, kaka partir ya Congo. Que Dieu bénisse le Congo et son peuple. Amen. Bonjour à tous, vous êtes sur Congo Promo. Si vous aimez plus de vidéos, cliquez le bouton en bas, abonnez-vous en masse. Moi, Bérodès, je me suis déjà abonné. Il reste que bongo te Willie, bongo te tokaye, ma jolie na lelie, ah Willie etoka, na sengi pardon, kosala bongo te. Bana Congo, bandeko na ngai tout. Je vous demande de vous abonner, bosomba décoder wana, mbambo pona kotala babiloko tout ya mboka, pour vous alla informer à l'heure. CPLA TV, na bandeli, CPLA TV, décodeur à CPLA TV, ma chaîne tout ya Kinshasa, ma chaîne tout ya Congo, ma chaîne belé bouquet na tout est sur les nyonso, ma clip tant aux autres ma bonne. Donc ma information nyonso ya mboka, ya politique, ya culture, ya sport, ya santé, ya nyonso. Donc voilà, idéologie à CPLA TV.